soki boloko eko soki maloko eko tonda na bato ya milinga milinga nengwana eko tonda ya bato olingota la politique yeba ndenge basaka politique critiquer régime naza na problème ata moko te singa ndenge tozosala mosala loba ndenge olingi mekokosa te soko bando kosa ke ono obimisa président kaza moyibi mais eza likambo monene eza likambo monene alors wana ifoda justifier lakisa ba juge likambo wana esalemaka te bo manipule mama bozo ano ya kombo ya nyakeru ezalaka na Congo te mais yo lingo boma olingo kabola ba congolais qui a dit que kombo ya nyakeru ezala na congolais bandeko wana nazo comprendre bango bazo yekola nano opposition biso tosalaka opposition ya plus d'une trentaine d'années toyebaki et puis opposition na biso ezalaki ya pete boete oya lelo opposition na biso ezalaki mpenza ya kota okemba alors soki baponi nzela opposition basala opposition na bango bakozala tozo respecte bango voilà batata bamama bandeko na ngai mwa makambo nazalaki nango ya koloba na bino na moi ya lelo encore une fois vraiment naza nesengo mingi ya kokutana na bino boza kopesa nga vraiment honneur